Mbode ya lokumu peye sengo na kombo misatu ya buli. O kombo ya tata ya mwana Molimo san Na kombo ya tata mwana pe tata mwili mosantu. Papa topesi merci na butu tozaki na biso badute. O lakisi biso mokolo ya sika ya le 9 mai 2021. Mingi batika laki na tia pongi. To leki bangone loko te nzambe na ngayi katina mawana yo. Loko le sepeli saki yo pesi biso souffle le vie.
oye memi bisoka tine siko epe bipai na bipai. Totondi obotondi na nyoso spaleli bisoko banda le 6 avril, si na mokolo mwalelo. Merci papa, tolebile ya bomoi. Tikete yangwezo etika kati na mitema na biso, tokomba peto sale la nakombo ya tata mwana pe tata mulimo santo. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata mulimo santo. Kimbangis moye. Tata mulimo santo ye. Bana Kinshasa oye. Ya solo ya mona banda message nanga ya lelo. Na lingi d'abord na félicité bana Kinshasa. Parce que nazalaki kolanda kobanda papa komaki na novembre na Kinshasa. Les 5 mois où il y a vanda ki abwa musala oyo bino bosala ki, vraiment vous êtes à féliciter. Maboko mabesama. Ya solo na lobaki soki na komi Kinshasa na zui occasion na ko féliciter bana Kinshasa. Bolemba ki te na misala. Ba tata na ba mama na moni te bana Kinshasa bozali na botosi. Ntisani ya tongo ya mokolo na mokolo dimanche mikolo nyonso nazalaki kolanda bino en direct ya solo bana Kinshasa ndenge bakolobaka mapamboli bakondukaka yango eza boyete bino bondukaki vraiment mapamboli oyo azalaki koya te ezali mawa na ye. Pamba te tokoti na 2021. Ba tata na ba mama tolandi matei. Lelo tozali le 9 mai. Eza pe sanza lisusu ya mapamboli. Le 6 avril, bisoban soto mataki na Yerusalemi. Epai tata nzambe kole tata molimo santo ba fandi. Mokolo wana soko jindika ute likola mutu nango paso lango nako ndi marangai pamba te tozalaki nesengo. Nani ya yeba kete mize kosila. Eko maki nangalo kwa nzembo. Parosi nyoso nako kenefona tuna. Mize kosila te kosila te. Barepondre kosila. Siko ye sila kito sila kite. Esili. Tolongi o tolongi te. Tolongi. Kinshasa oye. Ya solo kosepelisaki mokonzi ya bule. Papa azalaki na esengo ti na dernier dimanche na ye oyo atikaki Kinshasa mpona kozonga na Yerusalemi. Tomonaki ndenge bato bayaki ebele. Nani ayebaka nde biju ya ndenge wana ekokaki kozala na kati ya Yerusalemi. Mize etelemi. Soko leki wano bwa kiliso sako mituna. Eske biso kaka bato sali yango. To bengi saki bapa ya teba ya kotonge la biso. Pamba te mapambo lifo biso moko tozwa yango. To boye ki kotike la bapa ya. Banu kato ba chinois ba ya kotonge la biso. Metala musala o isale mina mize. Ba tatana ba mama. Mikolonyo soto vandi kuna. Mokonzi abula azalaki koloba tous les dimanches na ba jour a semaine na culte ya tongo aza kopesa biso message azali koteya biso bipai toyebi nde toyebi batata na bamama toyebi kasi bipai tozali kokende makambo minene ezali koya ayebisi biso na basekret nzambe akosala likambo oyo nano esalema na mokili te tovandaki na Yerusalemi. Oyambi bato ya ndenge na ndenge. Président République pe ayaki. Musale zalaki kitoko batata na ba mama. Papa teyi biso. 100 ans depuis papa Tshimoki Mbangu abandaki ministère na ye. Est-ce que tokoli to tokoli na nute? Tokoli. Tokoli hein? Ingesa. Ah. Eze sengo mingi soki tokoli. Pamba te mateye baza kopesa biso tango nyonso.
bazali ko kebisa biso soki bazali ko kebisa biso po nzambe alingi biso mingi alingi ete mokolo wana biso bonso ndenge tozali awa tokota na bokonzi bwa likolo pamba te yango kaka toyeli kati na lingomba oyo batata na bamama bana Kinshasa ndenge na lobi na felicite bino mingi opération 3000 tokopesa to tokopesa te tokopesa papa ya suka yango oyo bien on continue semaine ya suka yango oyo mpona seri oyo papa asengi oyo asengi asengaki kaka te semaine liboso eleki lobi tozobanda deuxième semaine po esila ah. Soki papa alobi tosala boye tosalaka to regrete eloko te eza mpona bolamu ya nani ya biso moko ndenge nalobi mapamboli bakolukaka yango tokaba mapamboli na biso te tomoni mpasi mingi biso bakimbangi kofingama kotyolama surtout na bato ya francais soki bayebi ke yo tanga mbongo lobi ke tue kimbangise ah, baza komona yo ndire obungi nzela mpona nini po eza lingomba ya motu mwindu me oyo aza koloba boye azali nani motu mwindu kaka nzembo jeteki ayemba soki mundele asali awana nde tokumisi mize mundele moto asali yango biso moko bamama batata mabanga kobuka na maboko komema basaki ya sima fabrike mize esili to esili te esili etape ya liboso yango wana sino te papa vraiment aza na esengo mpo mikolo nyonso tu toza kozala kaka na masolo ntango toza kolia masolo ezali koleka tolobi me nani ayebaka ke likambo ya boye ekoki kokomela biso tozali kokontinue misala esili nanu te tala ebela bato oyo toyambi soki totongaki te tonga tolalisa bango wapi malgre ya solo bato bonso bakoki te na bandako mai du moins oyo tosali tokokaki kologe bato ebele misala na biso nano esili te toza na vache mer te vache mer ezali biso moko bakimbangise yango wana papa simokimbaokiangani azali koloba na biso ntango nyonso malamu tozala bana botosi totonga yerusaleme ndenge toza koyemba nzembo wana soki eza koyembama namonaka ondire nazokota likolo ondire nakoma kuna esengo nazalaka nango ya ndenge mosusu totonga yerusalemi mboka bilaka mokili mobimba bakoya epai ya yo na ngai tondimaka to tondimaka te tondimaka tondimaka yango ingeta ah mokolo ani kosala mokolo ya ndenge mosusu yango wana malamu tomitongela tokoti na 2021 makambo nini eza kozela biso liboso makambo minene ezali koyela biso nzambe akosala likambo nano esalema te yango wana botoseleki nyonso soki batengi biso bosala eloko boye bopesa mbongo ya likambo boye koyimayima mpe te mpo wana mpe eza lisumu monene toyebi yango toyimayima te soki basengi tosala nyonso mpo tokokisa malobo bapesi biso yango wana batata na bamama tokoloba mingi te oyo bateyaki biso na yerusalemi mutu na mutu ndenge tokendeki batata na bamama tozongaki na eloko ya motuya me lokola eloko yango eza ya molimo tomoni te nga ndenge nakendeki nazongi kaka bongo te biso banso tozongi na eloko ya motuya pamba te lingomba oyo ezali lingomba ya tata molimo sono ekeke ya mine ya suka yango oyo nzambe nde alingi asala likambo na ye kati na biso biso totala kaka ye moto azali kotambusa biso totala bipai tozali kokende papa simoki mbaokiangani oye tokotosa to tokotosa te tokotosa tosala bana na botosi nga nakotosaka soki balobi sala boye nasali
na transmettre message. Tango na zalaka na poto na tambo li poto mobimba. Papa zui atiti mukanda alobi to tonge loko boye. Siko to tikali na nzela ya kotonga. Eske nzela wana toko kokate, toko kokate. Toko koka. Ah, bana Kinshasa mapamboli. Atuka bozali mayele, felicitations. Bozwa kia motuya. Bozwa kia motuya. Mendenge na dobi, loko le mona na kate. Nizala kapati, eh. Menatango kuyawa toko yeba kaka. El mapamboli mususo, se kota kina wana nzoto. Tango ni kambo yeli yo, oyoka. Ah, nzamba pamboli. Asa pamboli bisonyoso. Ndenge to kendeki. Na oyo ba kendeki te. Bisika nyoso to salaki le 6 avril. To zwaki ya motuya. Oza na nakotanga te. Biso to kendeki te. To kokaki te. To suite. Biso nyoso ya yebi biso. Biso nde to yeba kana biso nzambe te. Me ya yebi biso très bien. Yangwa na bana Kinshasa. To tonga Yerusalemi ya mpadi kundanga nani. Tata Nzambe mfumu Yesu ye tata mwanda pelela. Basengi biso to réhabilité centre. Ah bana Kinshasa. Centre c'est un bijou. Soki to tali vraiment eza bijou moko richesse pe ya kitoko. Papa pe akokomelaka awo. Mutu nyonso akoya akomelaka awo. Obengi yango gare centrale na yo kaka slogango. Bongo gare yango sokeza kitoko te. Biso gare centrale ya Paris eza kitoko. Yango wana biso pe to réhabilité toyokani e. Mala sima tango papa koya akuta ke musala esalemi. Yango wana bana Kinshasa. Bana ya botosi. Un siècle c'est coquille. 100 ans, centenaire, oyé! Oyé! Le 27 avril, oyé! Oyé! Bamama, oyé! Bamame! Bamama! Ah, bamama, merci! Bisika na vanda ki moutou e vimbi! Papa mona baluti a lobi tala ba mama ndenge ba tondi ngabi papa na si sepeli. Ah, pa ki kudu, ah! Ah, papa Sylvain. Mama. Ah, pa ki peza bote ya bango bien ko papa. Bote ya mama. Bote ya bo meka ko landa ba mama. O bonde la bona bango. Ba mama yo! Ay ay ay, o tumoli papa tumoli banani. Biso soko mekika kaba mama bazali. Heureusement mama mwila tikala kina lingomba. Papa soka lebi kaka, ah, eloko boye zangi. Ba mama bakimi. Soka elaki kaka batata. Batumbele bakufa kanzala. Mizembele tozeli 2025. Ba mama ye! Vraiment, ma maman, félicitations. Quand on tombe à Tibino, on peut mingi na papa, ma maman. Moussale salami qui toko. Si on pense au tomate qui n'a battu ya photo, vraiment, je ne m'attendais pas. Mais l'Europe, mon bimba, c'est Moussala qui représentait Moussala qui toko et salami. Et là, qui si on a un boto, c'est pas ma famille. Mingi a kolobezalite, toza na misala kosala, toza la kaka na botosi. Matoi na biso wapi? Nkamba. Tosili sibo na kombwa tata mwana pe tata mulimo sante. Amen. Amen. Maboko mabota mama kasi. Bana Kinshasa ye. Tosepeli toto sepelite. Totonda malendi si mama pesi biso na kombo misatu ya bule. O kombo ya tata, ya mwana, molimo sante,